Coucou la famille, bonjour, bonsoir, et nabalandinyo so ya Didi TV show. Mbote naba, mes vrais nia soba, ou yanga ya solo. Na pesi ba merci nanga, ebele na Seigneur Jésus Christ de Nazareth, po yende mou bateli, pe mou bombi nanga, yende azo bomba super mami, yende azo batela, pe azo bomba, ba mes vrais nia so, Merci na nia so bozo, sa la po na tchona ina biso, merci na ndenge bozo partage, merci ndenge bozo, la ke ba vidéo na biso merci na ndenge bozo sala oh nyo so bozo sala vraiment bozo marqué super mami na bino makasi merci beaucoup la famille na numéro ya lelo super mami a memi nini na memi nini na memi nini donc na table na bozo mona mingi mingi loko nini dominé awa na mesa eza tangawisi donc tangawisi na biso yango yo Eza koutou moukye, ifona bakita mousousou. Tozo ni tangawis na biso ebele, ebele. Naza esu na parti moko ya tangawis na depose kara awa la fami. Po esa la kaka super bien. Donc na numéro ya lelo super mami ya mimi ne kaka. Poule na biso ya tangawisi. Poule ya njinja. Chicken ya njinja. Donc poule na biso vraiment ekoko ta tangawisi ebele. Eza vraiment poule ya tangawisi. La famille restez branchée to sala salango na biso nyoso elongo ndenge to salaka naza na céleri nanga awa la famille naza na onion nangai naza na ai nanga eze belé naza na tomate nanga eza nango ya pirete eza tomate yambuma naza na tangawisi nanga yango nde vraiment ezali épice nanga principale tangawisi nangai Naza kuna na kongelerete nanga, naza na feuille de laurier, naza na bouillon nangai, koto naza na pap na black pepper, nazali na curcuma nangai, curry powder, naza na turmeric nangai. Oh my god. Restez branchés la famille bo tout ça la ndenge tout ça la raka comme d'habitude. C'est parti. Frère, chicken a biso eza awa déjà. Nasi na sokola ki yango la famille. Na sokola ki yango déjà. Eza vraiment super propre na sokola ki yango na vinaigre ou citron ndenge kaka na ebisaka biso nyonso. Eza nango vraiment déjà propre. Etikali kara na mixé ba nini na biso épice nanga. Comme ça na mélanger yango. Restez branché la famille. Eza chicken na biso poulet ya makasi. Nasi na sala ki yango yango yo etikali kaka na mixé ba épice nanga nyonso tout to sala mélange ensemble na bino c'est parti yes ba oyanga ya solo chicken épice nde to sokola ki kaka to bongisi nyonso siko nazo mixé épice nanga resté branché tout sala ngo na bino nde to sala ka comme d'habitude c'est parti la famille Bepis nanga nyonso tu ona lakisaki yango na niki yango. Na niki bepis nanga nyonso bomoni ndenge na niki yango. La famille siko na zozo chicken na biso tozo chango na nzungu. Comme ça to banda banda ndenge ezalaka kaka. Tozo cha chicken na biso nyonso na nzungu. Yes, la famille. Donc, Cori na biso, to che Cori ndambu, bomoni. Oyo, na che Cori nangai, Cori powder. Na yo ko cha turmeric nangai, turmeric. Oye za chicken na zo fry yango. Eza nango ya ko kalinga. Na yo ko cha na black pepper. Wow. Balobi ko lamba ba yeko la kaka. Soko yeko lite nanya ko yeko le la yo elobi mama bio la mami d'or eh. Balobi ko lamba ba yeko la kaka. Mama yeko la ko lamba. Yes, na bo sanite. Muscade na biso. Ya poussière. Eh.
muscade na biso ya poussière. Yangulu nazo soupa na nzungu. Et les capetés, muscade oyo ezaka solo makasi ya ba polonais. Oyo nga ya solo sikoyo na nina soupa sikoyo. Tangawisi nanga oyo na nikaki na kati ya nzungu. Tomoni biso nyonso tangawisi koti vraiment ebele makasi. Tangawisi ekoti ebele makasi. Pourquoi tangawisi ekoti ebele makasi? Po chicken oyo eza ya tangawisi kaka nde na lobaki. Yes, la famille tomoni chicken na biso kaka ndenge na chaki. Wow, na fongola kite e boti mai nango. Yes, mes frères, oyo anga ya solo. Donc komi osko finition ya chicken na biso to silisi na biso sikoyo. Bomoni poulet na biso ndenge na bandaki yango eza poulet ya tangawisi bandeko na ngai. Bomoni ndenge salami ekolia manango boye na kwanga nga na kolia yango boye na kwanga kaka otie mayonnaise otie pilipili mupandi. Wow, le goût de ça hein? Donc tosilisi suka mami asilisi na ye elubu na ye ya chicken bakalinga chicken fry na kwanga. Pourquoi pas na makemba, pourquoi pas na semoule na pondu pembeni, le goût de ça, ça, ça. Donc na tokise ngona tangawisi ebele ebele makasi eza wana so kati on zo lia ngolo ngolo lia tangawisi. Donc toko mina biso na suka to chiter la justice hein? Je vous love mais ba vrai ya super mami na lingi bino na bolingo ya solo na bolingo ya solo. Merci beaucoup, wana tomona nimbala ya sima. I love you so much. Bye, love you. Bye.